Voilà. Mbote pe boye bolamuna émission na bino popola ndeka boye bezalaka bino ba lula chaîne ya télévision en ligne HD la Congolaise TV na pesi bino mbote po lelo toyeto popola lelo po tolobi ke toko reverser bango tolobi toko lobela bango toko popola bango po to moni bani goleka yango na lobi mbote na yo Espérance Bongo hein maman culturelle la Congolaise na pesi mbote sikozali mbote na yo Bendoson Mpungu les sponsors ya émission oyo Bendoson Mpungu to pesi mbote pourquoi pas toi mon vieux Dej de Rikaman otema Marie-Claire Yanganda vient na pesi mbote sikozali otolingo zalaka yo poko mi sponsor te voilà la jeunesse tolobaki ki ba émission tour o ezali émission to longola bino ba potio ba tebino na miso to longola mabaya ba tebino na miso lelo to yepoto lobela boyoki yango ba mandataire ya l'état ba bimi na ba société na ba entreprise est-ce que boyoki kombo na bino na kati to loba kite tang ba ko luka pouvoir ba ko luka biso jeunesse ba ko linga to tambola ah to tambola ba beta biso masasi ba bo mabiso ba biso ba grenade ba biso ba climogène nyonso oya mabe ba ko bwa la biso mais biso zo ka pouvoir te soki ba moni ki ba kena ba négociation na bango ba sundoli biso voilà esika to komi voilà esika to komi ba nego na ngai mbala boni na yebisa ki bino jeunesse fungola miso jeunesse la muka mbala boni to la musape bino to lobike bola muka soki bola muki te Kongo ko koma ya ikiria batu moko boye soki bolamuki te bokomika ke bolandaka oyo asali campagne na ye oyo asali manifestation na ye bolandi ye tala Kongo ko koma ya batu moko boye bosala lelo te akoro za na yo mwana ya soda akoro za na yo mwana charpentier akoro na mwana mécanicien okoma na yo place bango bazati po bozolala bango susi na bango bino bobonga te po bolandaka bango bisika nyoso bango bazozala sima nango ba osala nini ba olinga mama na yo ba olinga ser na yo ba olinga mwasi na yo po yo za na eloko te et puis batiki yo fungola miso to lo ba bo fungola miso bino mo ba uti komona comment se fait-il président ya parti azana ba membre na kata parti mais bana na yemi ba ne ba se retrouver comme ba mandataire biso ne ba zoba jeunesse fungola miso to lo ba biso to ba zoba donc biso na ba parti politique na moto kenda osala nini c'est le moment to ça bino ke bo pona ba parti politique ya malamu ngonga yango yo bo kende ko remplir ba manifestation na bango te parce que souci na bango tango yo ko remplir manifestation na suka peso 5000 suka yango wana na vi na yo suka yango wana bana na ye basi na ye bandeko na ye bango na pouvoir na ye ouvrez les yeux jeunes et surtout vous les Kinois nous les Kinois ba somba biso ko ba 5000 na ba 10000 francs boluka liste ba mandataire boluka boy ba moko na moko botande ba che bana na bango bandeko na bango bino boza wapi bino ba bo bunda ba misusu bunda soki 37 ans soki combien boza place nini ba jeune combien na ba parti ba bunda pona mboka oyo ba beba ba mine ba beba bilongi ba sana ba pota na nzoto ba ta sommer ba sa eloko te est-ce que ba occuper bino voilà ce que to lo ba fungola miso jeunesse ba chef wa parti politique les députés tous ces politiciens là sont des menteurs ba yo c'est la commerce ba yo c'est la mboka te ba muke ba ba epona souci mboka baza muke to lo bila bino pe to fungola bino miso ngana za mutu aza na poto te libanda Congo te po aloba po azala ngana aloba na Kinshasa ngana na Kinshasa na aloba po soki ko beba ba yo zanga na Kinshasa bo fungola miso jeunesse surtout vous les Kinois na aloba bino ba Kinois bino ba Kinois surtout bana basi ko ba politique bia biso lingana biso bana basi po mona basi so le mbongo na nga o voter parce que ba komo comprendre que bana mibali ba komi mo fungola mwa miso aya leo mbongo yo pété mais bana basi en plus bino pe lisusu po bino nde bozala bolinga ko tondisa ka bisika
c'est le moment to lo belabino ngonga yangoyo boye baboko voter banani ba parti politique oyo boko sanctionner bango na Congo faut bazala ba se retrouver té bazala ba misu to ba bango ba utana ba société civile ba créer ba parti politique ba ko ba taminer na mboka oyo bazo occuper bato abundi na bango te bana na bango ni bango na batondi sikoyo comme ba mandataire vous voyez tant to lo belabino bwana comprendre na lo bango à chaque fois na bangana na Kinshasa ngana libanda mboka te ba lobelaka politique ba libanda po moi je suis Kinshasa na banga te ne na lo bande na lo baso ba zwinga kraboui to be imbécile na bango te to ba nyama na bango te le Congo appartient à nous tous il n'a pas de kirimo ko to zaka bango na bana na bango non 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 ba tu combien ba bundi na bango na ba parti politique na bango pona nini ba ko tinga bango to tinda bana na bango propre ça signifie quoi ça 2023 faut que bana kotala ba oyo batamboli na bana na bango na basi na bango koluka koyeba pourquoi tamboli na mwasi na mwana soki ezali pas intérêt ya koluka ke famille na yende zwa mbongo bandeko to sanctionner bango Quinoise et quinois je vous parle bisonne batu oyo babike non toza ba flou. Vous savez, c'est que l'ancien chef de l'État nous appelait, nous les Quinois. Vous savez, non? Avec des polos et des 10 000 francs, on va se faire. Ce que nous laissons, on a besoin. Ce qu'on a besoin, on laisse ça. Je te commune en haut, maman a besoin de là, on a papa. Pour pas Mikolo. Il faut sanctionner ces gens. Je vous dis, jeunesse, levez-vous. Moi, je demande la révolution. Révolution, mais révolution. Il faut nous révolter contre nos politiciens. Il faut tous se révolter contre nos politiciens. En face, ceux qui ont besoin de chef de la politique, c'est pas bien. Dans Batamaïel, il y a un parti politique qui a raté. Au moins, il y a un secrétaire général. Dans la famille a été. Continuer à partir dans la famille a été. Bana kutu na parti wa bon mana mais bango ne va mandataire. Vous trouvez ça normal? Donc comment ça cannabiso? Réveillez-vous la jeunesse. Ngana lobaka, c'est que même le maréchal Mobutu disait la jeunesse c'est les aïeux de demain. Moi on a bien faux. C'est faux. Demain on a tout commis demain puisque aujourd'hui on va nous dire demain. Le Congo, nous la jeunesse, c'est aujourd'hui. C'est aujourd'hui. Les lots de Congo, c'est Abisso. Mais totalement. Totalement. Tout ce que bango jusqu'à quand? Vous avez solution à la montée à Congo. Pour la nika bango. Tout sanctionner bango. Je vous dis, tout sanctionner bango. 2023, tous ces gens-là vont dans le Parlement, tous sanctionner bango. Tous les gens qui sont sika, oh bah vous avez ça musala. Ce qui est talibien, pendant l'arrivée de Fatih au pouvoir, bateau va bounani qu'on aura poste va pouvoir dans le Parlement et tout ça. Comment c'est fait que tu vas bounani dans la fonction? C'est-à-dire, c'était pour l'intérêt de l'argent. Moi, je suis à Kinshasa, je suis dit nulle part. Je demande aux jeunesses. Soulèvement, ma casse seulement contre nos chefs de partis politiques. Ils ont un parti politique. Ils ont un gablo, ma famille. Azuyoka yoya kote kilanga. A futonenga lingi. Onyo soya kozwa comme intérêt taliote. C'est ce que bango ba usara parti politique bazanango. Il faut les sanctionner. Bokola la tiwapi. Tokozela bango tiwapi. Ba misoso banda ko sala na Mobutu. Tilelo bango ka bani bazala. Pourquoi?
Oui, tu as dit que bon paka pe senga kezala. Mais quel bon paka? Il y a intérêt à Mboka. Tu as pas intérêt à famille na yo. Intérêt au biso to nango pour ça. Yango bango ba pesa biso. Non, par contre nous sakana biso te. Pourquoi ko zata mwana na yo moko te? O tinda comme mandataire, mi balé, mi sat, mi nei. Ah, du boniko. Nous nous sakana ba to chi wapi? Bato to na partir na bino na ba maelete. Ba classe ba na bino batangi, bato za partir na bino batangi yango bazate. Tala, bo fungola misu jeunesse. Mutunde sala. Mutu et sala. Ba kota parti politique na sentiment te. Ba kota parti politique na intérêt. Oyebi ke ngai pe na kozwa mais banda boya. Na li ngotanga kuma parti politique te po ibota mabete. Na lobi kaka ba nyoko mi plus de 30. Une trentaine d'années. Ya ko bunda po mboka oyo. Échanger. Boni ba jeune, oyo baza ya ko zoka. Ba beba ba mine longwa. Ba pota na nzoto. Ba mise beba. Pour na koluka du Congo, ça la libérer. Oyo tilelo ba bénéficier na lokote. La politique. Afrique a passé et surtout nous au Congo. Je parle à vous, les responsables de ma parti politique, ceux qui vont changer de n'engue na bino à kozalate. Bon moi na makamusu soya. C'est pour cela que je demande à la jeunesse congolaise. Il y a un parti politique ni beaucoup kota. Ce n'est pas n'importe quel parti politique. Non parce que c'est la partie politique de ma famille, et non parce que Eza Yamboka Nabiso, non parce que le président Yamboka wana tolobaka munoko moko, non. Et il faut choisir des partis politiques où ils ont un avenir. Comme on a été pour masse Ezalaga. Ba osaka na biso ba Kinois. Nous les Kinois, moi j'ai dit nous les Kinois. C'est là où ils vont comprendre maintenant que tout ça est là où tu es dans le monde. Mais quand on vous appelle, vous avez 5 000 francs, 10 000 francs dans le polo. Pour n'a essayer, tu as ce que vous il faut avoir des révolutions. Tous dans la révolution de la parti politique Nabiso. Il a créé son parti politique, oui, bravo. Mais n'ayons même la parti politique, si ça ne va pas, il faut fâcher. Il faut que le bélaye. Ou soit vous partez. Bobima. Comment se fait-il y a créé parti politique naye? Ce que c'est dans les camps, mon boye. Oyo ko tala soki nini ezala kaka ye na famille na ye. Donc ye kaka ne famille na ye batanga, ye kaka ne bana na ye batanga. Donc bino bobo na parti politique botanga te. Ofungwa mako. Ceux qui vont moni bino boto pemena bango tande ba oseka bala sabino gentillesse. Nzoko na sima bazolo batala ba oyo. Ba memanga na liaka na ngambongo. Allez vérifier. Tala ba parti politique na bino ba président na bino. Pour que nous tala ba mandataire ba tindi bana na bango. Ba tindi bana na bango. Même pas ba tout besoin na parti politique. Bana na bango ni ba tindi ba ko ba mandataire. Tozana bango boiti wapi. Tokozala na bango boiti wapi. Jeunesse nazoloba tofungola misu
lokola papa na yaki mobola koko na yaki mobola yebo kufa mobola po interement ba lukila biso ezate souci ça ya bango bazwa ezalaka pe bozwi na bino bokabla pouvoir na famille na bino ne kokabola mais po bundela ta mboka ebonga te bato baliaka ta malamba basala pe yango te so bake parlement kele mako lala bazela bazo 21 000 $. C'est combien? Je ne suis pas à l'extérieur de Kinshasa et non plus en dehors du Congo. Moi je suis à Kinshasa, je parle. Parce que babi matoyo munini soki ba nini matoyo eza na nzala yo kakate. Yango nde tokoma ba teti. Tango akomi Lumumba baki Lumumba muso akobima muso abimaki te Lumumba mususu après muso akobima kono sakana na bana batu ndenge nini bayaka kolekisa ngonga kotala yo ndenge ozoloba na makambo ya parti politique na yo mais tango ekoma ngonga ya kosala likambo keno bato bakabola pouvoir yo na famille na yo toloba pe tolemba te to continue toujours koloba parce que faut toloba so to tiki koloba to moni to changer te so to tiki koloba et changer te faut toloba kaka ya on a pessimo te na yo espérance bongo yo mutu créer chaîne oyo po toloba ga mboto na yo Piranson Bendo Mpungu mbote na yo Desh Derrick Yaman na mwasi na yo tu pesi bino mbote et mbote na bao nyonso balula chaîne oyo et puis émission popola to continuer ko popola to lemba te mais ça bango toujours na sala émission na ngana impact na entre mon fleury référence à malamu ya yo zwanga ngwana poto lo bakaka ata to kufa msuba yo lo baba ozala kaka et nous allons continuer toujours à parler. Salut à toi, mon vieux Mike Konjo, à niveau à Londres. Pourquoi pas à toi, Tony Banga. Les princes, la pression beauté. Champion Impact Kitenge, Zoyo Mbote. Pourquoi ça, il y a les gars qui sont Machaka, Zoyo Mbote. Et à toi, mon grand frère, Zakari Minga, Mangoto. La pression Mbote, Sigo Zali. Mbote Nabino Nyos. José Mbogo. Le bino souhaité bon anniversaire, Benga Tangate. Fadili Kassi. Mbote, maman Julienne. Apesi bino Mbote. Charlène Mbadou. Anita Mangoto. Bozalava bino. Mbote nanani mususu. Zoé Kassange. Zombote. Chomila. Apesi Mbote. Sans oublier mon ami d'enfance. Légende. Bouvik Fouamba Kataï. Apesi Mbote. Mbote mususu ye eza pona bino nyonso o kombo ekimi mais bondi makaki na pesi bino mbote bozala ka bino na profiter ko souhaiter joyeux anniversaire na ba nyonso bazo fêter na mois de novembre parce que mois de novembre eza mois moko oyo pona ngai eza makambo ebele mois de novembre ba souvenir ndenge na ndenge. Voilà pourquoi moi et mon équipe technique to pesi bino kaka bye allez.